Batata Bamama Bandeko Nayi Lelo le 10 novembre 2024 Nayi Mbangu Mbangu pona ko féliciter bino Bawazalendo nouvelle structure ya Bawazalendo ya Tata Simo Kimbangu Kiangane Bawazalendo musala kitoko oyo bosali na féliciter bino mingi na féliciter bino makasi Baye balongwaki na matadi, baye bawutaki mbanza ngungu, baye bawutaki nzundu, bosangana kipe, bosali mosala kitoko, bamisusu bakotaki na kati ya frontière, pona kosekirize mboka ya nkamba, pona kotala elima munene, satana vungule na kombo ya Zako Bituvedi, oya salaki communication epa ya armel et tout, po akota na kati ya nkamba. Pona ko yako depose fleur, pona ko seka papa José Diangenda, oyo bango basali ete lelo akende ati kabiso. Batata babama bandeko na félicité bino bawazalendo nyonso na kotanga bino na bakombo te, le directeur général ya structure ya bawazalendo mbote makasi epa na yo, mbote makasi epa ya tata oyo yomoko moyebi LK, omiyebi bisiko ozali, Ba wazalendo nyos tu bino nyos moyena tanga bino ezalite parce que ange wana boyebi général wana ya satana parce que mokonja lifelo azalaka na kombo ya général yango moni je le père na kombo ya papa ki solokele achaka ye deja kombo ya ki général wana ezalaki nde sataniste oyo bino boyebi depuis na lola azalaki mokonja lifelo mokonja bangelou satana babenga ki général tango akiti na mabele ayeko infiltré biso Parce que ya bota mana libota nzambia kubota kasata te, ha infiltra ki biso, bo kanisa ki azali moko na kati ya familia papa di alungana nzo kande lukuta, tata na ye azali mutu ya bandundu. Batata ba mama bandeko na felicite bino makasi parce que bosali mosala pe bolongi, Lucifer, satana vungule zako bituvidi lifelo. Bolongi bosali mosala kitoko bo sécuriser nkamba bo sécuriser ba frontière pe armel et tout ayeli susu te félicitations makasi na bino nyonso ba wazalendo na mosala kitoko oyo bino bosali merci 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 na ba wazalendo bolandaka ka consigne oyo tozana ngo pona ko dissoudre maintenant cabinet ya satana wana vungule par force Awa to koti na operasyon ya beta batu ya papa zako yango. Ekipi ya bashiko, ekipi ya bajiste, ekipi ya batu nyonso wana ko benga na bango. Nano bomona chimine ya boma batu te, bo benga zako a renforce ba batayo ya ko boma bino beta bino masasi. Potondi maye ete yende mobali anje ya satana yango yo ya somba mokili mobimbe zali ye. En tout cas, ba wazalendo coup de chapeau na musala ki toko bozali ko sala. Chimi na beta bino masasi, kalonji passionné, oyo na kati armée kuna za soutenir le côté, c'est un passionné, document na écoute bimi. C'est un passionné. Ba yebi ete ndenga zali wana, c'est un passionné fois kende ko vanda na kati ndaku na yaliaka, me adinda bika kana kati atite wana pour ko sala ka ba crime na bango. Bo banga bango te Bo décider si koyo oye koya e ya. Félicitations makasi na bawazalendo na mutema makasi bosali idée ya kitoko bozwi bolandi mbela ya tata na bino Richard Bomengo pe bo agir. Félicitations na bino nyonso bisika bozali. Merci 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 na bawazalendo nyonso bolongi deja Lucifer Satan avungule Zako Bituvidi na batu na ye ya mitu minene lokola bashiko bajiste na bama ya basambwe parce que bakotaki pona kokende ko sécuriser disciple ya Zako na kombo ya Armel et tout. Bana ya vu, ya vungule basambwe bana ya zako basambwe batata baba mabande ko a travers mokili mobimba bana ya tata Simo Kimbangu lelo na ye lisusu ko pesa bino mwa nouvelle moko oyo ezali na kati ya fondation Simo Kimbangu ba israelien ba yaki ko signer contrat na kati ya fondation Simo Kimbangu et pas ya DG ya structure ya Simo Kimbangu ya fondation Simo Kimbangu simba na maboko ya Zako Bituvidi Satana
Contrat wana parce que kuna DGA ya fondation Koboreza la France Badi Banga yende azala ka directeur général ya structure ya fondation Simo Kimbangu. Fondation Simo Kimbangu bino kanza ke Kimbangu kyanga ndende mutazali kuna nzoka ndende mutazala ka kuna c'est papa zako bituvidi. Yango wana batata ba mama bandeko papa zako bituvidi. Contrat ezalaki ya 700 millions de dollars. Zako a détourné Mbongo Nyonso 700 millions de dollars. Nyonso a keyi na yango. Parce que fondation ezalaki pona kotonga. Ba hôpital ba bongisa ba réhabilité hôpital ya Kimbantseke. Oyo ezali ya kobeba. Ba tonga orphelinat ya munene na kati ya Nkamba. Ba tonga batonga orphelinat moko babane ko préparer na kati ya Nkamba parce que ezana bana ebele baboti la bango pe bakufa papa Kimbangu asala ki makambo ebele ya kiabongisa ba makambo ebele kuna ba internat fwati ya internat na kati ya Nkamba Mbongo Nyonso wana po babongisa pe aéroport na biso ya Yankamba, Mbongo Nyonso 700 millions, ezali détourné zako azwi yango nyonso. Nde mutu bozako mona ete to gâté, to gardé, yewana ange, Lucifer, zako bituvidi mobebi. 700 millions nyonso a détourné yango e kendaki deja. Badi banga ake kochike la Mbongo Nyonso ekei. Batata ba mama bandeko. Elima ya boye toko gardé epo na nini. En tout cas, yango nazako bele na bino ba wazalendo. Papa Simo Kimbangu kyangane yokela biso na place wana. Papa soki ozako tika kaka etikali moketo ko simba papa zako na nzoto. Etikali mokelo kola zako kanisa kya bimi roi ya mabe. Akokuta na batu ya mitema mabe ko le kayeto ko simba ye na nzoto kala te. Parce que mutu azako changer te. Mutu zo continuer kaka mabe. Sikoyo to kobanda ko yoka eti wapi. Malamu kasi to beta ye meme ko beta po ayoka parce que boyoyo ezali susu normal et boni mutu mobimba vina ye ezali kaka ya ko bebisa ya ko détruire ba wazalendo liso likolo na liso koto sate ko banga te tikala na consigne oyo bozali na yango maya boyoka ye te bomeka pe ko sangana lisusu na batu ya maya te. Boutique à la gaga na consigne na bino jusqu'à ce que toko dissoudre cabinet na ye ya satana wana bino moko bozoko mona ba discipline na yende ba komi ko beta makonikama foko beta bashiko bazako ba batunyos tu ya zako wana foko tala bango malamu ba armel et tout bashiko ba Justin ko luka manière ya ko benga na bango na makasi na kati ya Nkamba boutique na bango lisusu tate. Ba wazalendo bosala musala musala kitoko wa bosali na félicité bino botika nakaka na même consigne wana. Merci beaucoup Mbongo 700 millions de dollars oyo ba israélien ba yaki nango ko signer contrat na fondation Simo Kimbangu po papa Kimbangu abongisa hôpital ya Kimbantseke asala abongisa ba internat na Nkamba alingaki ko sala ba orphelinat ya Kamba nyonso ezali détourné na papa zako bituvidi satana azwi Mbongo Nyonso 700 millions nde mutu ya boye bo gâté papa soki ko simba ye bo simba même ye. Pour respecter la moutarde, c'est respecter la moutarde. Ce qui est respecté, c'est moyen de respecter et payer. Exalité. Mon bébé, si vous avez un peu de temps, merci beaucoup, Papa Richard Bomengo. A pesi bino matondo, matondo, matondo. Na bino nyonso ba wazalendo. Merci beaucoup, na musala ki toko bosali, Armel et tout. Azongi na mboka na ye, azongi. Bolongi ye, bolongi tata na ye, sata na zako, asuki na soni na preparatif na ye, ete azongi sa armel eto, président général ya mouvement ya surveillance. E na zako kendeli sou sepa na yo, papa na biso, président général ya ba surveillant, zala pridan, teni oyo ba pesa ki yo, ba lati sa yo, sala effort o longo la teni wana, parce que teni wana ezali teni moko ya domination ba travaye ki yango a partir ya Brazzaville. Merci beaucoup na balandi nyoso. Numéro ya papa Richard ezali kaka 085 88 42 420. Même moral na bino ba wazalendo
ba wazalendo nyoso memorale na bino musala kitoko ba makesa kuna ba infiltré ngai mena comme na nouvelle structure na ngai ngai yoko infiltré ngai te na bandi musala kala za kwa sale loko moko te oya ye zali ya ki général ya lokuta ya ki général ya lucifer no ya biso ezali ndo ya solo akotika na peko kokangai te ange lucifer okokokate oza muke tro ozo sambwa nde suka na yoko sambwa na misu ya bato nyonso. Merci, merci, merci na ba wazalendo, merci na ba makeso ya kimbangu kiangani, merci na bana ya tata oyo bazako pesa ye maboko tina suka matondi pelo kumu epa na bino nyonso mbote pelo kumu eta ya pa ya tata sibo kimbangu kiangani pipa ya bajeni nyonso bazako sunga ye. Merci na bino ba wazalendo, merci, merci, merci memorale boti kalaka na meme conduite oyo boza nango na pesa kibino sologa ya sika ezali ba wazalendo bozana sorogana bino arrêter retour django dza bozali équipe ya ikiri mochocho arrêter retour django dza ba django dza bazali banani ezali batu ya zako bituvidi il faut ko arrêter bango nyoso arrêter retour django dza ba django dza ezali batu ya zako ozako yoka ba chiko ba Justin ba Armel et tout équipe wana nyoso ya basalimba foko nika kabango mutu ya misa tuboka ngalisusu foko nika bango konika hein ba oyo baza ko pesa ka bango mbongo wana okuta na ye meme mwana na ye ya mobali na kombo ya oyo balingi batia secrétaire général na kombo ya Tracy parce que babane ko préparer pour bi ma secrétaire général foko luka manière ya ko benga na konika konika kabango konika boutique la bango lisusu tante foko beta konika penza trop c'est trop toyoka chisoni to banga ki to respecta ki me bamoni biso ba bololé maintenant foko acheminer na bango bongo tata ki mbango soki a signé likambo bomoni te za kwa bimisi pona ko contredire landa mbuta oyo ya ko sale lo ko wana bokanga bo beta penza babiloko oyo ba directeur ya cabinet na bango oyo za kwa somba somba bango babiloko oyo boza komona mutu na ye ba ba papa representant oyo baza ko sala kana kombo ya nani foko nika bango na nzo ezali susu makambo punition malédiction sans cause ezala kana fete oyo naza ko yebisa bino bosolo trop c'est trop toko kende na bango kaka boyti na suka merci na ba wazalendo merci na musala kitoko merci matondo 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 mingi merci beaucoup na bino nyoso.